Eza ya koyindo, balobi ebembe ya nguma esila solo. Major Bisadidi TV, ye nde kolo masolo mpe ye moto abanda yango. Bana Poto, bana mokili, partout esika ozome, eza na États-Unis, wapi, kolo masolo akoti masolo yango. Sikoyo basalaki na bango, siko kolo likambo bene, siko akoti yango. Major Bisadidi TV. Okosepela, okozala déçu te. Mais abonnez-vous massivement, quoi. Abonnez-vous na Major Bisadidi TV. Talaka bino, kolo masolo eza nde. Abonnez-vous massivement, massivement, massivement na Major Bisadidi TV. Ya kosamba eza te, oyebi qualité ya misala ya Major Bisadidi TV. Major Bisadidi azokeli masolo, ye nde papa te, babi père spirituel. Major Bisadidi TV, en forme, en forme. Nous s'abonner, nous s'abonner, nous s'abonner, nous s'abonner. Abonnez-vous massivement na Major Bisadidi TV, abokomona biloko nyonso kitoko. Bos'abonner mingi na Major Bisadidi TV. Major Bisadidi TV, number one. Major Bisadidi TV, oh, c'est déjà demain. Alobi tour oyo bakomela sifre, kokangama bango awa mosali zongi. Bonjour, papa Alain. Oh, bonjour, Espérance. Oui. Boni. Oh, mbote. Nini boye? Touti prière, papa Alain, tokutana bango kosolola. Prière? Oui, papa Alain. Oh. Mais bino bozoyeba te ke bapekisi baprière? Oh, écoute, mes soeurs, mes frères, notre président Félix Tshisekedi asalaki discours na mpona biso bana na ye nyonso tu to respecter baprincipe mpona koéviter maladie oyo ya coronavirus oyo ezoravage monde na moment oyo. Bato bazokufa en cascade. So bozolanda information, na Chine il y a eu des morts, na Italie, na États-Unis, na France, na Belgique, partout bato bazokufa. Yango wana il faut tomibatela. Bokono wana ya corona to virus wana eza virus etambolaka te. Biso bato nde tozotambusa virus wana na badéplacement na biso. Yango wana leta na biso esengi na biso tovanda na bandako. Yango wana bakangi baéglise. Il faut pas kokende na baéglise, parce que na église bokozala ebele. Pasteur aza mutu lokola yo, aza mutu lokola nga, akoki mpo kozala na maladie. Ntango azoteya wana, ntango azoganga, bozokanga ba amen, amen, maladie ezobima. Virus wana ekotambola na babiso nyonso to na communauté nyonso na kati église. Yango wana bakangi baéglise, bakangi babar, bakangi baterrasse, bakangi baboîte, nyonso eza fermé. Mpona nini? Tovanda na bandako mpona koéviter bokono oyo ya corona. Tala nde botelemi, babi boye, baboyi, il faut au moins botelema au moins 1 mètre. Baboyi bagroupement, baboyi bagroupement, baboyi yango. Ok, en plus il faut se protéger. Chaque fois il faut kosokola maboko na savon. Ok, tana opesanga mbote, opesanga loboko, epesamaka lisusu te, nakozala contaminé. Ntango opesi na maboko oyo, virus eza epa na nga, etikali epa na nga. Yango wana il faut opesanaka boye là, soit comme ça, voilà, hein? Il faut to respecter principe mpona kobatela. Il faut bovanda na bandako na bino. Kotambola inutilement eza na litomba te. Il faut regarder toujours distance, au moins 1 mètre. Il faut koéviter koyambana, bacollade, il faut koéviter yango. Ouais, ma soeur, c'est pour votre intérêt. Ah, merci, merci papa Alain, merci. Merci. Sur la masque. Ok, merci, merci, merci beaucoup. Banda kala na obengo oyamba te mpo wani. Eh papa, nayoki kutu ata koyoka te. Nalalaki ti. Eh, biso ya moyen te, mutu nayebi biso mutu moyen eza te. Ma mode confinement oyo toza nango oyo. Mitu ezosala su te chérie, mitu ezosala te. Tofanda fanda kana banda kolamuki olali tomisana boye te oyebi bebe. Boni yo kuna? Gabriel, nabe eza awa. Makambo tout awa eza bloqué bloqué, nayebi te confinement oyo. Nalobi eh, s'il te plaît maman. So nayebi soki banda ntongo etali papa mbanda tia na monoko te ondimanga ti. Kita ata na poste soki otielanga ata quelque chose, sala vraiment effort otindelanga ata quelque chose mpona naluka ata moyen ya kolia nafuta mpe flat ya bato awa. Naso na niongo ya 4 jours mobimba. Bebe, nakotindela yo mbongo ndenge nini? Est-ce que ozoyoka te makambo ezoleka awa? Hein chérie? Tozobima te awa, malade ezoya kaka grave, bato bazokufa kaka grave. Hein? Babakisi lisusu mikolo. Ata yo moko sikoyo nakosala ndenge nini? Mais ngai nakobima na ngai te, ata yo moko. Hein? Nakobima na ngai te. Ah, Gabriel, tala tala naobombelo mingi, nalobela oka verité ndenge naza boye. Nateki bilamba nyonso, soki tomoni nga kimona na poto ezala su te. Stress, mafuta oyo banda kopakola na poto na kini kutu ezosimba kutu su te po stress eleki. Tala, nalobi boye, Gabriel, na mobali na yo, benga ata major Bisadidi, comme ça atinda ata maloba na flat nde nakezwa ata quelque chose so moyen kozala. Est-ce que major mpe aza confiné kuna na Congo ti? Major aza confiné kuna na Congo. Akopesa quelque chose ndenge parce que na hôtel na ye ndenge eza bato baza kaka na confinement. Bato nyonso bauta ye poto bakangami kuna. Nani akopesa nani? Débrouiller kaka kuna. Oyo oyo eza ya koteka, oyo bilamba eza ebele ti. So ya koteka ezali teka kaka. Gabriel, esili nde kosila Gabriel. Bakomobenga kutu parisien bloqué. Misu bakomoloba nanga parisien refoulé na kangami, ayoyebi kaka Kongo yango ndenge ezalaka. Misu babi parisien bloqué. Nde nayebi te so confinement soki maladi oyo euti wapi. Ah Gabriel. So mo nde nakomi oregrete. Dona, nazokoka te, nazokoka te, nayebi sur. Na mbongo osoma me masque naza nango te. Na se protéger ndenge nini? Ah, kaka nde nayebisi yo papa. Aba pas de sortie, pas d'entrée. Eh, na osala ndenge nini? Bunda bunda kaka, tozelaka makambo eleka lokola pusi yango tie ba 11 mai. Totala nao ndenge makambo eleka. Eh, por favor. Namoni na osala te, namoni na osala te. Nga pe awa nazo vivre kaka ndenge wana, namoni ozo stresse ngai. Ozo stresse ngai ndenge ozoloba na ngai boye esala ngai bien te. Elle n'est pas venue? Non, papa. Pardon? Elle n'est pas encore venue. Mais elle peut être où? Mais pourquoi elle me fait ça? Mais elle ne peut pas faire ça, elle est quand même une grande fille. Hein? Ah non, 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 non. Je n'arrive pas, je n'arrive pas, je n'arrive pas à digérer ça vraiment. Hein? Oh, dis, c'est quoi ça? Oh. Voilà. Ne me dis pas bonjour. Hein, tu viens d'où? Tu viens d'où? Dis-moi. Hein? Oh papa, je vais aller voir une amie à Bruxelles. Arrête, arrête là, arrête! Arrête, ne t'approche pas, arrête! Donc toi, tu vas amener ces fléaux dans ma maison? Non, papa. Hein? Tu veux tuer ta soeur et moi? C'est pas ça, papa. C'est pas ça quoi? Hein? Et puis dis-moi, tu viens d'où? J'ai une amie, papa. Est-ce que tu connais l'état de ton ami là? L'environnement d'où tu viens, tu connais? Est-ce que tu te protèges d'abord? Hein? Tu t'es lavé les mains? Voilà, voilà! Va dehors, dehors, dehors! Allez, ouvre, ouvre. Là, là. Avec du savon, fais vite! Lave bien, hein? Plus ou moins 20 secondes. Fais ça, comme ça. Là. Allez-y. 20 secondes. Tu mets encore du savon. Là, là, comme ça. Voilà. C'est ce qu'il faut faire. Ok. C'est bon. Non, non, avant de fermer, il faut jeter un peu de l'eau là. Ici? Oui, voilà. Ok. Après, encore, tu mets un peu de savon. Là, ok, c'est bon. Allez, jette encore de l'eau. Ok, c'est bon. Là, tu peux fermer. Ok. Mets-toi là-bas. Et Julia, toi qui mets-toi de l'autre côté. On dit 1 mètre, il faut calculer. 1 mètre. Là, c'est combien de mètres? Dati, tout ce que je fais, c'est pour votre bien. Lozala 1 mètre kolo oyoki non nabiki te lukanga nayebisi bino 1 mètre et puis soki loyebaki nde lokomisi ye na ndako te pamba te maladi oyo yawa ayaki kala lukamati aoke kubumbama na flat soki ozalaki nango lokuyeba. Papa, yaya ti akangami na flat bongo yoka ti yango nango eza pamba eza mpo bafrontière bakangi moyen olekana eza te mpo na coronavirus eza ya mboka yo moni akangami. Bon, lelo koti na lopango lozali ye cheki bino mibale cheki ndenge boza kotester. Tokobwaka ye amakila na biso tokobwaka ye. Nalobi lere ye ayaki akangami kuna na flat ayibaki lupango sikoyo ndale lokola akwei mbangu sili ale mbangu na lupango nayebisi bino oyo nakosala ye na lupango lokomona yango bino mibale. Papa wana aza makila na yo aza mwana na yo monde eza bloqué na maladi ekomi na mokili oyo soki tokobwaka ye tokotia ye wapi? Ale, lolongwa, lolongwa. Ekosimba te papa esama te tokotia ye wapi toke kobwaka tozwa ndeko mosusu esimba te tokotia ye wapi? Oyoki bakomona makambo na kosala ye. Aza makila na biso tokobwaka ye te tokofanda na esika moko esimba te eza sens te bisika ya kolala biso biso tokolala. Auparavant, tu sortais quand tu veux. Mais maintenant, là, il y a un fléau qui ravage le monde. Pas seulement chez nous au Congo, mais partout dans le monde. Tout le temps des informations. Coronavirus, Covid-19. Ta sœur est là, elle est là. Elle est toujours devant la télé, elle est en train de suivre des informations. Mais toi, tu es toujours dehors. Mais regarde, va, va, va dehors. Il n'y a personne dehors. Tout le monde à la maison. Il faut respecter les principes. Le ministre, notre ministre de la Santé, il ne dort pas. Il est toujours au four et au moulin. Notre ministre, docteur Eteni Longondo, il est là. Il nous produit des conseils tout le temps. Il faut qu'on puisse nous protéger. Mais notre chercheur, Jean-Jacques Muyembe Tamfum, notre docteur de l'INRB, c'est notre chercheur biologique. Il ne dort pas. 1 mètre, 1 mètre mbote kuma lipakwa soso totanga awa ngala totai. Ndenge okoteli ngai na kisasa. Papa aloba mabe. Mosala kuna 1 mètre oyoki sikoyo oza kolinga oposana na ngai oyo nakangi awa ye. Papa, naza mwana na yo. Ntango omoni nga okozala na esengo te. Hein? Problème yango ozogangela boye, problème ozogangela boye eza nini, papa? Nalobi ndenge yo yawe ozalaki na flat eske bacheke yo batali yo soki oza na maladi soki oza na maladi te olongwe kuna oye na ndako banda oyaki banda kala wana ovwandi na flat sikoyo lokolo omoni eidimine mbongo etikali te ale tikalaki na kotala zoba ya papa boye te. Papa, soki na ye awa nakomi awa te na ye nde vraiment kovanda awa parce que vie ya bamenance oyo nakomi ozwa na kati ya flat mbongo nyonso nayaki nango ya baséjour na nga déjà esili nde omoni nga vraiment na ye awa mpona banda kovanda awa papa awa eza epa na ngai. Malembe chez moi ndenge olobeli mais natuni yo oyo nga nakangi boye yo oza nango et puis bino mibale naloba na bino bino mibale loza nango. Papa ntango azozwa bacode na ye na MoneyGram na Western okipaki teke ya oyo lelo oboya grand frère lelo grand frère akoyi mutu mabe. Ah, tika biloko wana papa tofanda esika moko tobwaka ye te. Notre président Tshisekedi Tshilombo, il ne dort pas. Ma fille, dis-moi, tu es toujours devant la télé, tu suis toujours des informations, tu sais combien de morts en Italie, combien de morts en Chine, combien de morts en France, combien de morts en Belgique, combien de morts aux États-Unis. C'est partout dans le monde. Il y a des morts en cascade, ma fille. Hein? Il n'y a rien qui marche partout dans le monde. Tu es bloqué, tu es paralysé. Hein? Ma fille, mais tu as des oreilles ou pas? Hein? Oh, dis, mais je n'arrive pas à te comprendre. Toute l'économie, pour le moment, est par terre. À cause de ces fléaux, à cause de cette maladie Corona, à cause de cette maladie Covid-19. Et toi, tu es toujours dehors. Le matin, je vous ai remis des masques. Où est ça? Hein? Voilà, voilà. Hein? Voilà. Est-ce qu'il faut mettre ça dans ton sac? Tati, il faut mettre ça là-bas? Mais il faut mettre ça où? Ah, mais là. Donc tu promenais comme ça. Hein? Ma fille, écoute-moi. Ouvre tes oreilles. Je ne veux pas cette maladie entre chez nous, ici, dans la maison. C'est pour cela qu'on nous dit de rester à la maison. Pas de sortie inutile. Ok? Si tu veux sortir, il faut être peut-être à distance au moins de 1 mètre avec votre conjoint. Ok? Si tu veux tousser, il faut là faire comme ça. C'est ça. Il faut toujours laver les mains à tout moment. Après quelques minutes, il faut toujours laver les mains. Ok? Oui, papa. Julia. Papa. Je parle aussi pour toi. Ah. Voilà. C'est ce qu'il faut faire. Hein? Papa, tonga motu. Calme-toi. Papa, suna yo vanda awa eza kaka pona pasi. Pona niveau na nga, nakoki ovanda awa te parce que awa ba toilette na bino eza libanda. Kuna na flat, toilette na nga eza na kati, c'est-à-dire nasalelaka nyonso na kati ya appartement na nga. Mais soki na accepter koya ovanda epa na bino awa papa parce que ba frontières nyonso na minute eza bloqué. Rien ne fonctionne. Ba transfert ezosalama te, makambo ebele eza vraiment bloqué papa. Nameki kobenga même bato ya libanda, babi eloko moko awa na ezo fonctionner te na mboka oyo nga naza papa. Donc nayebi te yo okotikanga mwana na yo mpo bakangi ba frontières. Mais moi je sais que oui, avec le temps, bakonzi ya mboka bakovanda, bakonzi ya ba pays nyonso bakovanda, bakozwa temps ya kovanda kotala soki maladi yango esili, bakofungola bango ba frontières. En plus balobi restez chez vous, sikoyo yebisanga papa. Nga natikala libanda lokola bato ya flat oyo navandaki babimisi nga libanda, balobi na nga restez chez vous, nga natikala libanda ntango lopango na nga oyo nga na malgré oyo nga nasombela yo, sikoyo natikala libanda papa. Mais tout ça, tout ça, hein? Yo ezaka mpona confinement, hein? Ata yo moko nakomi koyomitia na ba merde, nazofanda bondie motu mwa azangi mbongo, alors naza na mbongo ebele na poto kuna. Malembe, yokanga kobengana nga. Malembe, yokana yebisa yo. Sikoyo ndimi ovanda bino lomesana ni bapombre te. Omoni pomo niakuni, omoni mwa semole, bino kutu bato ya semole. Soki omeki fufu oyo ya biso bafrite, omoni bomokoswa ekovanda. Papa, omoni eza bongo oyo tolamba awa, yango mpe grand frère olia. Oyo tolambi fufu ya kini, oyo fumbwa, yango mpe grand frère olia. Lelo ndimi Bafrite wana, na miniti ya kolia ewese alobi tokotaka ewese bato ebele, ewese bato ebele akozwa mikrobi te. Koti ba valise na kati, grand frère ovanda awa. C'est qui? Bonjour Gabriel. C'est Bonjour. C'est moi Tommy. S'il vous plaît, tu peux ouvrir la porte. Je cherche quelque chose. Non, non, il n'y a pas de visite. S'il vous Pas de plaît. Non, non. Pour favor. Pas Je t'en prie. Non, non. Non, non. Mes enfants m'ont tabac. Non, non, papa. peux faire ça? Je n'ai rien, je n'ai pas l'argent. Il n'y a pas à manger. Je n'ai rien vraiment. Écoute, Gabriel, s'il te plaît. Ouvre d'abord la porte, je veux parler. Non, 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 non. Il n'y a pas de visite. Ozomona corona te? Hein? Ozomona corona te? Oh, c'est quoi ça? Oh. Messieurs, mais ça va pas, non? Hein? Mais arrête de crier, Gabriel. Oh, c'est quoi ça comme histoire? Oh là là, c'est pas possible. Soki nabimi, hein, loba kaka tata tata na yo oyoki. Boni ko? Hey, omona coronavirus te? Hein? Olingi nakufa? Je suis pas athée, Gabriel. Je suis normal, s'il te plaît. Koko na yo. Oki. Boni ko? Hein? Papa nini? Nini yango? Hein? Arrête de crier, Gabriel. Il y a la police là dehors. Arrête de crier. Na bengo la police, hein? Na bengo la police. Non, Gabriel, s'il te plaît. Oh là là. Merde, merde, merde. Nzambe na ngai tata nakotobola ye. Nakotobola ye nakosi corona kotobola kozoka ebimi. Bonjour, Fumbo eza te? Ah, excuse, un mètre, hein? Ah, ok. Malade oyo mpenza ezali, hein? Malade oyo mpenza ezali. Ezoboma. Mais période ya safo esili. Eza esili papa. Ah! Jour aleka kota victoire namoni baotandatanda yango fort wana. Bo poisson otumba. Ah. Ah, mama confinement oyo eyoboma bato. Ah. Mère de mère, na maîtrise kokombono te. Tozonga poto na okaniso mingi. Olobaka kaka bongo. Ntango ozongo obosani. Omer, na ngai nasuka. Oyebi ke nafutaka bien. Ok. Ok, bato bayeba. Oh, stop. Stop. Nasombaki yango na 2006 na maison Weston. Nasombaka yango cerveau wana 650 euros. Mais nafutaka yango bien. Lelo à vrai dire nazangi. Yango naye na chaussure osimba. Soko soki nasimbi mbongo mokolo nini? Napesi yo kaka na mingi te so madame na nga atindeli nga quelque chose. Biloko nga nalambi lelo lobi nakenda we. Yo simba ngo nanu. Comprendre mère, nasomba ngo 650 euros nga nde nayebisaki. Papa, sikoyo napesa biloko ya 650 euros. Nalobi bongo te mama, nalobi yo simba yango. Nga na bando lia chaque jour. Si mokolo confinement esila, lokola souci na nga eza ya valeur ya 600 euros, so confinement esili, so madame na nga atindi nga kaka quelque chose, après tokoyeba nini tosala mpo na récupérer mokoto na nga na foto na mbongo. Papa, mbongo na ngai so nde biloko na ngai opesi mbongo na ngai. Te nakopesa sans faute, nakopesa sans faute, mais nka nde tosalaka na opesa sans faute, obike nasombaka mama. Nayoki yo papa, okozongisela opesi nga mbongo na ngai, nazongisela biloko na yo. Nga naza refoulé te, naza parisien refoulé te, mais naza parisien retenu par corona. Toyokani, ngai nakosimba mais mbongo na ngai. Sala nde osala otikela nga système. Fumbwa mpe natia mwa mingi mère. Eh, naotiela. Tumbela mpe poisson. Eh, na. Ah mère. Non, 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 jamais le corona. Ici au Congo, jamais le corona. Ici au Congo, kende na Paris. Hey, ici au Congo, moto rouge. Ici au Congo, Chicago. Ka. Ici au Congo. Agene. Ah, mais non, non. Tianga moto papa. Sanga moto. Lipa na bien. Yengele yengele. Non, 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 jamais le corona. Ici au Congo, jamais le corona. Outi na Paris, oye na corona. Awa na Congo, ya pas de corona. Non, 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 jamais le corona. Jamais de corona. Ici au Congo, jamais le corona. Agene za makasi za koboma corona. Michel Sete amelaka corona. Non, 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 jamais le corona. Jamais de corona. Ici au Congo, jamais le corona. Outi Belgique, oza na corona. Longwe. Awa na Kini, ya pas de corona. Outi poto yo oye na corona. Biso na kini corona eza te. Non, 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 libadi eteli na corona. Wewe. Corona elongolaka suki na mutu. Wewe. Wana oza na raison ndeko na nga mobali. Vraiment. Awa na Kini, ya pas de corona. Non, non. Non, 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 jamais de corona. Ici au Congo, ya pas de corona. 30 mètres petit. 30 mètres. S'il vous plaît. Nayebi te so makambo bosala bocomprendre makambo bosala parce que eza na maladi oyo etouche monde mobimba oyo bazosala bacommunike nango partout, bazopekisa surtout ndenge bozomela boye, bozokabola baverre ntango bozoloba 30 mètre na nga, mais ntango ye soki aza na maladi wana aza na verre ameli yango nde apesi yo wana, yo mpe ozwi yango. Yo nde moto ozauti poto, yo nde moto oza nango. Allez, silence, les Mpe emonana. Silence. Oui. Toi, oza kosadresse na nani? Yo oza kosadresse na nani? S'il vous plaît, naza na besoin ya kodiscute na bino te, mais naza na besoin na faire comprendre bino peut-être eloko oyo bosala yango par ignorance. Corona ekipe mboka te. Corona ezofrappe monde entier. Preuve en est, nga nazalaki awa te, nazalaki na kati ya flat, mais tala nde nakomi bloqué. Pourquoi naza bloqué? Parce que bafrontière nyonso tout ya monde bakangi yango. Nga moye nazonga Europe eza te, baaéroport ezosala te. Est ce bozo comprendre makambo bosala? Oui, oui. Est-ce que etali biso? Makambo ozoloba. Po etali biso, ngai nayebi kutu bato corona. Eza bato oyo baliaka bien. Ndesi corona so neti komona biso bato bakende batango boza na sante bien te. Mais yo moto oza bonne santé, bomelaka miliki, oliaka fromage na talo mpena boye, corona eza mpo na bino. Mwana poto, mwana ko lupango, biso bapeti na nga bafuteli. Mais réalité moko nayebisa yo, koya na biloko ya salite wana awa te. Est-ce que bato propre lokola biso nde toza boye, ba vrai jo tolati boye tokozwa corona? Mais boyebaka nde bozokabola bavere, bozokabola directement corona. Yo mpe yeba yango ndenge ozopesa babise na bale kuna okabola corona. Je voulais sortir. Je me sens pas. Ma fille. Papa. Bientôt. Vous voulez manger? Oui, papa. Vous avez lavé les mains? Non. Pourquoi? Je parle. Ah, ma fille, ma fille, ma fille chérie. Hein? Il faut tout le temps laver les mains. Hein? La situation est catastrophe. Hein? Oh, aujourd'hui le matin, j'étais là devant la télé, il y a encore 540 morts. 540. L'autre fois, j'étais avec toi ici, quand le président Macron, quand il parlait, en France, babaki susu mikolo bakomi ti les 11, même en Belgique. Mais chez nous ici, on ne sait pas, peut-être demain ou après-demain, tozala susu confiné. Gombe, baza okanga. Ça fait combien de jours? Nyonso wana, ça ne vous dit absolument rien. Mais, mes filles, hein? Pourquoi bolingi komibatela te? Et surtout toi, Dati, tu sors à tout moment, tu restes pas à la maison. Mais on dit chaque fois, restez chez vous. Donc, il faut rester chez soi. Hein? Tu pars où? Pour faire quoi? Rien du tout. Mais tu peux attraper malade kuna mpo omemeli biso yango awa. C'est ça le problème. Ntango bato bazokufa maladi oyo biso nde tozotambusa yango. Le virus est là. C'est nous biso nde tozotambusa virus. Olongwe awa oke ozwi yango, oke nango, oke nango, ofongoli otiki yango. C'est comme ça. Mais quand tu restes à la maison, virus ekomela yo te mpo otikala kozwa yango te. Regarde. Mboka mobimba, monde mobimba baza confiné. Mais maintenant économie ya mboka eza na chute totale. Tu peux imaginer nde bakangi Gombe wana. Il y a combien des entreprises eza na Gombe sont fermées. Et économie nyonso ya monde eza na baisse. Et pourquoi? Parce que Afrique, il travaille en collaboration avec l'Europe. L'Europe travaille en collaboration avec l'Asie. Tu vois, ce cercle vicieux là. Maintenant, le Corolla est là au centre. Maintenant, tout est bloqué. C'est pour cela, notre président, Félix Tshisekedi, et les associations comme, regarde ce que j'ai porté, hein, Association des jeunes leaders intègres du Congo, Basangani, avec idée ya chef de l'État, bakoti pour que ba lutter contre coronavirus. Bapesi ba dons ya ba lave-mains partout. Je dis bien partout, na bopito, na ba prison, na ba rue, na ba avenue, na ba quartier, na ba commune, même na ba centre militaire, même na ba camp militaire. Association batamboli bakaboli et puis bakaboli yango pamba te na ba savon. C'est ça. Tout ça pourquoi? C'est pour to lutter contre coronavirus ekomela biso te na nombre oyo tokomi na ngo esuka wana. Je vous informe, lelo biso na Congo ba cas ezomata kaka. C'est pour cela mes filles, il faut rester à la maison. Je vous dis, il faut rester à la maison. Même quelqu'un vient toquer là-bas, il faut pas ouvrir. Il faut pas. Pas de sortie inutile. C'est Charlie Chaplin qui entre. Ouais. Charlie Chaplin qui entre. Moto akala. Ouais. C'est Charlie Chaplin qui donne les masques. Hey. Ah, Charlie Chaplin, le partageur de masques. Mais où tu masque oh Charlie, pardon, pour masque on fait. Pour la Ah. Eh. Charlie Chaplin. Ouais, c'est Charlie Chaplin. Charlie qui marche. Chaplin. Atombo kaka mabe. Allez Charlie abinaka boye, Charlie Chaplin, Charlie. Abinaka boye, Charlie Chaplin, Charlot. Tchana ba masque tolataka Charlie Chaplin, Charlot. Abinaka boye, Charlie Chaplin, Charlot. Parti ya Charlie Chaplin, Charlot. Bana babinaka boye, Charlie Chaplin, Charlot. Ye mpe yamelaka yango, Charlie Chaplin. Oh. Omela yango te. Bana babinaka boye, Charlie Chaplin, eh, Charlot. Il a toujours des solutions, Charlie Chaplin. Charlot, il a toujours des solutions, Charlie Chaplin. Charlot, il a toujours des solutions, eh, Charlie Chaplin. Charlot. Yo! Petit yo! Bokima nini? Allô? Oyo ozosala na osepela nango te, oyambaka telefone retard, ata babi confinement yango. Hein? Nayamba na retard ndenge nini papa? Confinement faut ozala na telefone o pembeni, eza portable. Oh, bosai confinement yango nde nadunda telefone. Bon, Gabriel, wa mwasi na nga nakomi na suka. Est-ce que moyen eza te pena, moyen eza te okita pena, okita ti na nini na poste wana, osela nga te eloko moko quelque part wana na poste wana. Hein? Nazwa quelque chose na baniongo ya bato, ah bilamba esili nga. Shoga, ozo stresse nga makasi. Makasi penza. Hein? Oh, yo ozomona nde bato bazokufa te. Ngai nalobi eloko te. President nde alobi eh, tobimaka te. Eh, olingi nazwa amende? Mbongo kutu yango ya pasi kutu tozo tozo vivre awa, amende lisusu. Hein? Eh, surtout ba noir, oyebi nde bazokufa. Eh, nakobima na ngai te. Nakobima te, nakosala mpe eloko moko te, navandi kaka na ndako. Ata olobi nde nini nakobima te. Pona eh, yo olingi nini? Ngai nabima nakufa, yo ovanda ovanda veuf? Eh, ovanda veuf te, ozwa mwasi mosusu na Kisasa kuna obali ye ti. Oh, boni boye ko? Eh, nakobima te. Oh, shoga, yo ozomona yango blague? Eh, zela nakotindela yo image eh, oyo na filmaki. Omona nde bato bazokufa, nde ba ambulance ezolandana. Eh, na mokomo ba 600 personnes. Eh? Ok, nayoki yo. Eoleka problème ya te, ngai na mwa ya poto na otika mwa ya poto problème ya te. Mais yebaka ke na oyo osala lokola yo oza kolinga koede ngai te mpo na mpasi na ngai babi ata kutu babi eza ndenge nini yo oza kolinga koede ngai te. Gabriel pour préparer divorce. Préparer divorce nde aza boye so na ye poto na ozonga kaka poto. Divorce? Divorce? Ok, naozela yo. N'importe quoi. Ah, merci. Nani? Ma fille, ngai papa, fongola. Papa Beto fongola te. Papa Oscar, fongola. Papa Beto fongola te. Papa Beto fongola te. Oh, fongola nga papa na ye natala bino fongola. Tobanga maladi. Oh. Donc nga sikoyo naza malade? Mais bana oyo bino bokomi nde b'impoli boye? Babaki chacun restez chez vous. Nous sommes en mode de confinement. Mais c'est quoi ça? Mais bino bana bokomi b'impoli boye pwani? Hein? Nga nazobeta ofongola ozoba nga na kocontamine yo? Eh, papa naofonga na ngai te. Babuzoba pampamba bozoyoka babiloko bozomona ata te oyo nde olobaki na kocontamine na nini? Mais c'est pas normal. Yango bana oyo soki bazoloba français bakomaka b'impoli. Oui, allô? Oui, allô? Alain. Ah, mon frère, Bonnie. Vous allez bien? Ça va, mon cher. oyebi ke na regrette makasi, nazo regrette fort, mon cher. Comment yo kobokola bana na kimpolitesse ya modèle oyo? Eh, mon frère, dis-moi, c'est quoi? Hein? Alain, makambo ya c'est quoi te tika buzoba. Donc ngai na yo beta ndako epai na yo, bana na yo baloba ke ngai soki nakoti na opesa bango maladi. Donc yo nde ozoyebisa bana ke ngai na na maladi. Boni buzoba boye ko? Yo soki boye maladi wana mboka oyo. Oh! Mon frère ami, mais c'est toi qui peux réagir comme ça? Toi, tu ne sais pas que malade eza na mboka oyo ezo ravager monde, oyo ezo boma. Tu ne sais pas ça? Et puis, notre ministre de la Santé, apesi ba principe, notre président de la République, apesi ba principe, mutu nyonso avanda na ndaku. Okobima kaka s'il y a une nécessité, s'il y a une urgence, mon frère. Ah, donc ozoseka te, nga nde na mino epola ti yango ozoseka. Nga na ye chez yo na yo luko mosha tobeta dame, yo ozotinda bana obwakisa nga. Papa, babuzoba ozoyebisa nga makambo soki ya banini na bino ba intel balobi boye balobi boye, epa na nga eza te. Oyebi verite ale nga na oyebisa yo. Omoni encore soki coronavirus wana ya maladi ya poto. Omoni biso na mboka oyo, biso ato na nkoro. Oyo nga na yo toza ba professionnel na matière oyebi yango. Mon cher, tika ignorance, ok? On est des grandes personnes. To réfléchir en tant que ba grandes personnes. Toi, tu crois que malade wana ezala mboka na biso te? Notre chef de l'État, Félix Tshisekedi, na ministre na biso ya santé, Eteni Longondo, na papa na biso oyo azolala te butu na moi, azolala te, azobunda mpo na fléau oyo esila na Congo. Docteur Jean-Jacques Muyembe Tamfumu. Mon frère, on est des intellectuels. Hein? Oyo, président, na corps nyonso médical, bavandi na OMS, eza sérieux. Bapesi biso ba signe de prévention. Il faut to respecter ba principe oyo bapesi biso. Et mes enfants et mes filles, napesi bango ordre ba respecter ba principe oyo président na biso Félix Tshisekedi. Principe ya liboso, il faut rester chez toi à la maison. Je te dis comme ça, mon frère, restez chez toi. Restez chez toi à la maison. Ne viens plus chez moi jusqu'à ce que confinement oyo ekosila nde tomonani nga na yo. Parce que nayebi te. Deuxième principe, il faut kosokola maboko na yo à tout moment. Alain, ça va. Nayoki yo, hein? Mais nakoyebisa yo oza impoli yo na bana na yo. Oyoki? Pe lokola oboyi nga na epa na yo, fanda epa na yo. Mais nga na ofanda te na obima. Eh! Embouteillage ya bambilesi boye. Non, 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 non. Bapetio baotya tembe. Omoni petit na ngai. Nayebisaki yo nini? Un mètre, eh? Tala. Oh, mwasi na ngai moto azotindela ngai. Tala embouteillage ya ba ambulance. Oyo tu bato nyonso ozomona oyo baa na maladi ya coronavirus. Tala ba ambulance. Mwasi na ngai bi plus de 600 700 morts bakokufa par jour. Yo otiaki tembe. Sikoyo nde toza boye, maladi wana même na Congo awa ezali. Kobukana te, se protéger, mibatela, Nzambe akobatela yo. Ndenge mokonzi ya mboka alobaki 1 mètre, bisou te, kosolola na ndenge ya transmutation, pangusa motoki na yo, bwaka na nini na poubelle. Oyo ngai naopesa yo, ngai na mwana poto, nazonga na ngai. Confinement oyo kaka moto ezosala makambo nyonso. Tindela nga mega ya 2000, 100 mega kaka na opesa na nga après ba confinement. Ebe ndenge eleki ve, opesi nga conseil ya bien mais oyebisi susu ba ndenge te, wada ba ndenge te. Te mega ba image oyo nazongo na nini na mega te petit na ngai. Bo soso nazwi ba image mosusu na opesa olakisa ndeni, faut naza na mega pona télécharger. Oh c'est bon kasi. Tindela na numéro na ngai. Papa bino ebele boye na kati ya motuka bwani botia mopanzi. Papa, ose respecte te, otosi mibeko ya leta te, mpe obateli ba client na yo te. Ebele boye na kati ya motuka ba se protéger te, yo moko se protéger te. Sikoyo soki ke oyo maladi wana eza na kati ya bato oza na bango. Ekosuka ndenge. Bokita, bokita, ba, bokita, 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 boleki ebele, bokita, bokita. En tout cas, vraiment, mibeko ya leta eza te na mboka oyo. Ose respecte te boye, vraiment ebele boye, monsieur. Yo chauffeur likambo kani? Mama boluka camion mosusu oyo tokangi yango. Di chauffeur commanda zala na yo na mopanzi. Papa, eh, toke bureau, toke bureau. Toke bureau, un mètre. Mama, olongwa. Olongwa na toke bureau. Bato balekisi mpe eh. Maladi mpe na mboka yango eza nango te. Ah, ezalaka mpe te balekisi. Bravo. Vous respectez les principes. Un mètre. S'il vous plaît, papa, vous avez rendez-vous avec quelqu'un? Non, ne te dérange pas. J'ai déjà parlé avec lui. En tout cas, félicitations. Hein, vous avez bien réagi. Il faut réagir comme ça. Quand on dit qu'il faut rester à la maison, il faut rester à la maison. Hein? Qu'est-ce qu'il cherchait? Qu'est-ce qu'il voulait venir? Pour faire quoi? Mais moi, je ne comprends pas. Hein? Ah, dis, ça, c'est grave, ça. Hein? Oh. Bazoba air nyonso tout. C'est laver le main régulièrement. Hein? Il faut nous tous ensemble, tout lutter contre cette fléau, tout lutter contre le coronavirus. Hein? Oh, dis. Quand on dit de rester à la maison, reste à la maison. Oui, allô? Quoi? C'est pas vrai. 5 personnes? Oh mon Dieu, Seigneur. Oh Seigneur, épargne-nous, Seigneur. Oh. Papa, papa, ça va? Papa, quoi? Je n'arrive pas, je n'arrive pas. Mais dis-moi, ça c'est la fin du monde ou comment? Hein? Tous mes proches sont en train de mourir comme ça. Ah Seigneur. Mes filles, on vient de mes téléphones. 5, 5, 5, mes amis, mes amis. Ah Seigneur. Italie. Avant hier, c'était 5 personnes en Italie. Et aujourd'hui, c'est 5 encore en France. Et demain, et après-demain. Julia. Non. Nasepeli, j'ai bien écrit parce que ça fait longtemps écrire à lingala comme ça. Hein? Mutu akota te. Voilà. Ata oza ndeko, fanda epai na yo. Ok. Ata camarade, ah. fanda epai na yo. Ah. Ti mokolo corona ekosila. Ok. Awa naboyi ba ba visite, ba visiteurs. En français maintenant. Que personne entre. Ok. Même membre de la famille, même nos camarades, restez chez vous jusqu'à ce que Corona va finir. Voilà. Ok, allez, rentre à la maison. Allez, protège-toi. Allez. Je peux? Oui. Ah, Congo. Ah, un mètre toujours là. Bon. Nakomi na suka. Nakomi vraiment na suka. Nakangami awa mpo na volonté na nga te. Nakangami mpo na volonté ya liti ya mpo na maladie oyo ye coronavirus, confinement, ba frontières nyonso eza bloqué, moyen nazonga eza te. Même kolia na ngai na mpasi. Omoni nga na mona poto nakolinga jamais nazala ridiculiser ntango mosusu mpo na niongo moko boye. Yango mona nalingaki nasimbisa bino mpo na baniongo naza nango ya hotel, nasimbisa bino bosimba ti confinement esila. Ntango soki mwasi nanga atindi mbongo ti confinement esila, bongo nafuta baniongo nyonso ya hotel. Na mwana poto naozonga na nga mpo na baniongo na bino bosimba. Te papa bombaka biloko na yo garde yango osala yango na nko te eza kaka makambo eyaki ekomi oza deja client na biso ovandaka awa soki makambo esili soki ozongi kuna otindela biso kaka mbongo na biso donc osimba biloko na te garde yango. Nayebi nde nini na remercier bino ti ata ndeni na banokitela kaka. Merci beaucoup. Merci. Maman, félicitations. Boye nde eza malamu mingi. Faut otia mai, otie savon, moto soki aye asokola maboko malamu. Mais ah, mais yo moko se protéger te maman. Oza na masque te, oza na ba gants te. Ozala toujours na masque. Hein? Yo ntango ozoloba wana mwa ba mike mike wana ezobima, okoki mpe kocontamine moto soki oza na maladi ya covid-19. Hein? En plus, dans des bovandi, il faut vous respecter par principe. Il faut au moins 1 mètre. Papa, tout ça qui peut tout ça lisusu, voilà. Il faut tout ça qui voilà. Il faut rester comme ça, 1 mètre. Ok? Ah, yo pe, opusi mwa moke. Voilà, il faut vous respecter boye eza malamu. Malamu mingi. Il faut to tosala makasi, to respecter ba principe oyo ministre na biso ya sante azopesa. Eza malamu, eza mpo na biso tobatela bokono wana ya corona esimba biso te. Ozomona? Donc ya liboso ndenge mama atie cantine ya malamu mingi. Kosokola maboko heure nionso tout. Ya mibale, soki olingi kokosola to olingi ko tousser, il faut pas kosala neti banda kosala kala boye. Il faut toujours kokosola boye. Hein? Apres ko eviter ba collades, koyambana, ba bisous, il faut ko eviter yango. Il faut garder toujours distance 1 mètre. Kozala malamu. En plus naopesa bino secret, il faut toujours kozala lokola ngai. Naza na masque. Ok. Bino pe faut bo se protéger. Allez. Maman. Voilà. Aïe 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 aïe, wana ekoyi kolongama te. Voilà, ok. Oh. Va. Problème nini papa? Mokonzi, problème nini yango vraiment? Yebisaka nanu ko. Likambo nini yango bokanga boye? Fièvre vraiment. Ouais, boni. Ah oui, moi ça va. Nakokoma Gomba ngo ndeni. Ah ba confiner Gombe. Nakokoma ndeni. Kutu babi soki basisi Gombe baokita Ngalema Ngalema mpo bakiteli biso wana Kasavubu. Ba news nga aza na kinda yango wana. Nani? Te, non, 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 ya toi na mois d'avril te, s'il te plaît, s'il te plaît. Toi personne na immeuble biso bakufi. Na Richard! Richard akei! Richard! Ah, non, Richard te yaya. Richard te. Richard te. Richard akufi na corona. Yaya. Ah, ya se protéger, bo se protéger kaka yaya, bo se protéger. Eh, nga nazala bitambola tambola boye, mais nga pe nga tsuna nga nakufa. Quelque part le msupe le malheur est bon, Nzambe aide nga. Ah, Richard. Richard, Richard, Richard. Merci Seigneur. Merci. Quand on vous dit il faut toujours se protéger, il faut toujours se protéger. Oh, monsieur Djike Emile Kitete, il vient de me téléphoner il n'y a même pas à peine 30 minutes passées que papa Oscar, vous connaissez papa Oscar? Oui, votre ami. Ah, mon ami papa Oscar. Oui, celui qui était venu la dernière fois. Voilà, voilà, voilà. Il vient de mourir. Oh, Seigneur. Il était malade, papa. Oui. Coronavirus. Toujours. Christ. Toujours. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Oh. Mon Dieu. Oh. Bravo mes filles. Bravo. Il faut continuer toujours pour se protéger. Toujours. Il faut rester toujours à la maison. C'est la meilleure solution de rester à la maison. Ok? Oscar! Ah, c'est pas. Omoni? Omoni? Omoni sikoyo? Ntango nazo ba protégez vous, protégez vous, protégez vous, bazoyokanga te. Ebongo nga nayebisaki yo te, nasepeli lokolo lwakia. Nazoba ke oui, bo éviter, bo éviter ba contact, bo éviter ba makambo ebele bozokanga te. Omoni papa, moko na bango akufi. Oh. Moko na bango akufi nani? Ntango nazoba ke oui, protégez vous, bo éviter ba makambo ebele bozoyoka te. Kumela ba cigarette. Cigarette moko 4 personnes. Bozui verre moko bozokabola yango bino nyonso 4 personnes. Sikoyo omoni omoni moto rouge o bino nyonso bozozwa bidongo ya moto rouge bokabola bino nyonso oyo ameli apesi moninga. Po to comprendre bien. Moko ya banani yango akufi. Moko na bino nde akufi, Oscar. Eh! Batutaki na hélicoptère. Batuti na hélicoptère te. Maladi ekotaki deja banda kala ti bozomela na ye wana. Ye azalaka deja na maladi. Ah? Oui, maladi ezalaka deja na nzoto na ye. Akufi na coronavirus. Ah? Coronavirus! Esenge biso mpe toza nango.